Ouais. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir, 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 bonsoir les amis de Londres. Bana poto nyonso napesi bino bambote ebele, napesi bino vraiment bambote ebele. Donc euh, j'ai dit que un bon dimanche pour vous et puis ba bonne semaine na bino nde tobanda ba lundi, ba mardi ti mikolo ekoya. Donc ba salam pene ya trop quoi, napesi mbote ebele vraiment na mon président na ngai Ibrahim ya Nzambe na nyonso ya ma Charlotte et puis Verte. Donc ba mbote pene eza vraiment ebele quoi. Euh, napesi bino tout ba mbote les amis de Londres, je vous aime beaucoup. Malgré tout, j'étais vraiment malade, mais mon Dieu m'a fait grâce. Aujourd'hui, donc, je suis debout comme ça, donc je ne peux pas vous oublier, quoi. Un peu de remerciement. na baoyo ya ngai ya ma charlotte pigeon verte ya ibrahim ya nzambe na nyonso bino tout place bozali basalama ebele donc euh, dolax bianco donc nakobosana yo te place yo ozali yves ndekola ya kati ya masolo Jose de Luis donc yo ozali deja na kati Doudou Tumbola yo ozalaka deja hein? Omo Claude Telinkoy hein? Blaise Kiwa idéologie ne tombera jamais corps ezalaki mwa mobulu mais sikoyo tokos en direct nayebi te soki naloba ndenge nini hein? Jose Niao hein? Jose Niao nayebi te naloba nini hein? Samurai Corneille donc euh, basalam pene ebele na bana poto kasi bozali ya ibrahim nzambe na nyonso ema charlotte epijo verte marie tumba vincent bebe kilo donc euh, yo déjà kati mini donc apesa ntango na kati donc euh, moya koloba kutu eza ti ozwa ngai nde makambo donc inutile ya makambo ebele ebele quoi donc il était comment René Simisi hein Teli Koi Michel Denga donc boza vraiment ebele ba Yves Ndekola bino tout déjà na kati Loris la congolaise ya bébé Didas Blaise Mavimpi donc euh, Michel Denga boza déjà na kati donc nakobosana bino te pesa ntango mobimba équipe tout le grand complet basalami vraiment ebele ba José Mvuema hein José Mvuema amisi kitoko donc chez ya grand chez na Londres boyokana donc toujours na kati apesa ntango il était comment et puis makambo eza toujours eli aleka apesa ntango nde makambo donc nayebi te ko hein donc nayebi te ko Joseph Manchosa Joseph Manchosa Joseph Manchosa na kati apesa ntango.